Tout cas ba tata ba bandeko bana mboka Congo bisika nyonso bozali toza na sango ya mawa tozolela mokili oyo ezali mokili na biso me ndenge bazokumbela yango eza yango te toye koconfirme bino ya solo ke papa oyo abota Rossy Mukendi hero papa Floribert Mukendi nde tosala boye aza so na biso te akufi choc elekaki makasi eza ya solo information topesi bino papa Rossy akufi euh, bakoko bayamba ye na kimia Rossy esika ozali tozotalela yo bacondoléance na peuple congolais mobimba bacondoléance na diaspora mobimba ya congo bacondoléance na bajeune nyonso merci Mbote na bino bandeko balandi ya Congo Millennium, nayebi ke bozali vraiment ebele baye bozali kolanda biso en direct ya République démocratique du Congo. Awa tozali na sango ya mawa ya kopesa bino ezali disparition ya papa ya Rossy Tshimanga oyo akufaki na marche oyo ezalaki organise epai ya bandeko na biso ya ba laïque, kasi papa wana alelaki te mokolo babimisa mwana na ye corps ebima corps ezalaki mpenza kobima te alors tozwaki information que papa ekomaki ba estomac papa ekomaki boye kasi na minute oyo nde tozoloba na bino boye awa na Kinshasa papa ya Rossy Mukendi Tshimanga azali lisusu na bomoi te atiki biso. Yango wana Congo Millennium lokola tozalaka na souci ya koyela bino ba information, lelo toye lisusu epai ya mwana mboka Serge Kindomba na ye nde penza tosombitinya makanisi toluka toyeba est-ce que nouvelle yango ezali ya solo to pe lokuta. Mbote na yo Serge Kindomba. Mbote mama Tatiana, mbote na bato nyonso bazwi libaku ya kolanda ngai na mbele oyo opesi ngai. Tokoyebisa bango eyali bosolo. Tata ya Rossy Tshimanga auti kotika biso. Molimo ya ye esika eyali pembeni ya ekumbaki national Tshisekedi, pembeni ya Rossy Tshimanga, pembeni ya de diaspora le plus courageux Armand Tungulu, tolobi ke molimo wana efanda na kimia. Na mituni question nalobi est-ce que tango tokufaka Oyo nakoba eya pasi na mawa nayebi te soki bokonzi ya kabila oyo ntango nayebisa ko mama tatiana mboka oyo bokipa bafandeli biso oyebi okipa aka nani akoki kolela nyama ngomba akufi okipa akolela me moto soki akufi ya makambo otali okipa te yango omoni ntango toki nouvelle wana nabengi molongani ya rosi ya pauvre rosi Maman Huguette ye moto a confirmaki nga yango mpo moto moko abengi nga na 5 heures ya butu mpo na koyebisa nga toki ke tata ya Rossy akufi. Nayebisi ye makambo ozoba eza lokuta te, ali bosolo. Akufi na nani na nini? Tata ya Rossy akomaki koyoka ba malaise, asalaki crise d'estomac. Nionso wana eyali nini? Tango okomona tata mokolo aleli Alobi que bokonzi ya Kabila ebomi mwana na ye deux fois, akufi mbala ya mibale, ya liboso akufaki sous le haut patronage ya Kabila bobeti Tango akufi sous le haut patronage ya Kabila, tata wana alobi babomi mwana oyo ya ye mbala ya mibale, ya liboso akufi sous le haut patronage ya Kabila, bokonzi ya Kabila ebeti ye masasi na nzela ya la police oyo ali membre ya majorite presidentielle. Asuki wana te, bokonzi ya Kabila ye liso ebotoli ebembe ebamba yango na mabele ya cercueil. Tata aleli alobi babomi mwana oyo aye mbala mibale. Pourquoi tokomonaka Kabila na makambo ya liwa ya Rossy? Parce que moto ali na destin ya ba Congolais na maboko, kombo na ye Kabila. Eyali general Kitenge te, eyali general Kasongo te, eyali Kimbuta te, kombo na ye Kabila moto ali na destin. Soki asalisaka maponami na 2016, Rossy alingaka kufa te. Moto abomi Rossy na nko kombo na ye bokonzi ya Kabila mama. Mais ya pasi na mawa tata aleli ayoki motema pasi. Ebembe bozongisa bolingi te. Bosala boye bolingi te. Bozwi ebembe bobomi yango mba mibale. Yango tata wana aye kokufa aye kotika biso. Yali sango ya solo yali ya lokuta te. Mais na nionso to presenter ba condoleances na biso na kombo ya peuple congolais Na kombo ya ba congolais nionso bayebi ke baali generation sacrifiee, bato oyo bayebi ke tant que Kabila ali president bango bako bongaka te, yango tomonani ndenge tozo kufaka tongo midi pokwa, tolobi to partager mawa na te masasi.